DG wa Belorango Mokondi Anjili. Mama we kasambe wa Belorango papa janti janti wa Belorango papa wa tima motie ne fils vangu ufi d'abord wa Belorango we kasamba hari kwena ya sambu utu kwena batu bakansari. Allô? Bonjour. Nan? Jenny? Dis-moi ce que tu fais. Hein? Où est-ce là? Jenny, Bella, il y a des gens qui ont fait des choses. Ils ont fait des choses. Ils ont fait des Sabala, a bala kutu fiyoko mele, sa ikna wakasta male kila bango. Yaka, yaka! Yaka, yaka! Nopo apela koti ngayi, nene bako yye banga yoye takuya bango, yako lakisa bango, yako mwona, basi ya. Tango ya bumwana na panzaka mingi mingi ye na kobala mobali ya mbongo ye kitoko ye nzuka na mikoseki realite ngaye ngaye mawe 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 kumindonde tukuyimbe mawe mawe Dango ya bumwana na banzaka mingi mingi na kobala mobali ya mbongo ye kitoko nzoka na mikosaki realite ngaye ngaye mawe mawe mama na walandu apesi ngaye montre oyo na kindi koteka ngo kisasa po tuzanga na biso kuna mbongo atete ya kosomba savon ya kosomba Mesopotamie. Oui. Mama, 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 kana, mama. Mawe, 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 mawe. Tumba, ta ta ta, mama, kutumba, ta ta. Tumba, tumba, ta ta ta, mama, kutumba. Biso tokia inebale kosoko la. Mawe, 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 mawe.
Tango ya bumwana na panzaka mingi mingi ye Nakobala mobali ya mbongo ye kitoko ye Nzuka na mikoseki Allo, oh, Pasteur Fidel Pasteur, donc, nakoya il faut kokondi la pona ngayi Nakoya Ok Oui, Nando, nanakoya po otanga loboko na mama Fatou. Ok. Bébé singa sango yo, obo tu mwana sika. Obo tu mwana sika, nasu ya mama. Osuki, osuki yo, yo, osuki son yo. Okasa jina kufi, jina kana ngola. Mto, kemo bali, okasa kwa ukema tenjeni oku. Osuki yo, son yo. Tu vois? Osuki yo. Yo, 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 yo
Nana yibishu kumuna ngake skanda shaka dikosha songe. Nana yibishu. Makambozo sala. Na yebi yango. Me. Oche mwana batu zemi. Mwana mama landu. Okimi. Oyozo sala ngana yebi yango. Tous en la soupe, non bon, ou à tête, y a ressemble à savon, y a ressemble au couchi, au poudre, et ça la raté, on est qui côté de la chasse. Mésopotamie. Oui. Mais surtout qui chasse ça, moi quand on a qui chasse Mésopotamie. Nazi Minama. La coquille m'a eu jamais moins à oisa moins à nana. Oui, na display, na revêtement, donc il doggy, donc c'est autre. Ndenge nzu ni zali, ndenge ndenge mon thème na yi isa, isa kito. Même Jonas Bosso. Do yi pa ba ki pele, il faut balaka isa ko. Ko sa le fort, il faut na balaka. No ko tika maka mulu zulu ba wana, wana pinda to ka. Yo tiangwa ngana zwing sana na ko to. Okay.
Ça va? Oui, ça va. Ça va, Pinza? Oui. Ok. Allô, Pitnanga, Jordan, voilà, Pitala, yoka nga Pitnanga, moni yobuki, na sebeta no vaba kopi, Pitnanga, na zolika na vinga bino, Pitin, to zona mos nangai, ya, yo loba, Jenny asa grave ma malade no hôpital, Pitnanga bimisango, donc voilà, esa gona siki ma bé. Azo kan sakaka ngala pipi tena do affaire zali ntuka affaire isati awi voilà pipi kagutumba tata tumba tumba tata tama bagutumba shandira wa bela tumba tumba tata tama bagutumba tata tumba tumba yukinde je bloko no yukina kishasa azo tuna mer du blé okima je putemi ngana yoko sila kata kene kuki na bilo kamata nyonso to ezeli yo kene kishasa na zo chika nono pa moninga na ngai awa mamwe mukeba ale za jouer abita bal ke pa no chika nono kuna comme ça ta après 10 jours ou 3 jours non la ngai kishasa kene malo dira wa mela tumba ga tumba tata tama ba kutumba tata tumba ga tumba tata tama ba kutumba shandira wa bela tumba ga tumba tata mama kutumba tata tumba tumba tata mama kutumba yekiba mama kusizela kumambuta wabelora lero yeba na kumna te lero yeba yo kata yo na kamini no sari ukotili ya wana na ndeme makubo na kamo nyangu na sasa ibrim
Bana kisasa bayo kakamebangote likango yi yango yi sanamela Diego oyo ya mwana peti matongi. Mbote mama. Tata, na utimusika, na mboka kimpaka sa. Nazako luka kama mutu wako sali sangai. Nazako luka penza li sali si. Parado soko yuko sali sangai. Yomwa se yitobo zanyi mongo ndeni mama. Ha? Kama yitoko ngo, avo mata mongo. Samo matate mama. Salade yi numba o mata la kamyo kende. Mbote tata. Mbote mama. Tata, naza koluka lisali. Na uti musika, na mboka kimpakasa. Naza koluka muda sunga nga kusa wata mboka transport. Nazo mama na ndamu. Micho mama, naza mboka kusa kia. Taraka te relaxa, kia geza. Yo. Mbote mama. Ah, oli nini ya ya? Mama na ngai. Na uti musika, na mboka kimpakasa. Nazala mbongo te, nazala luka mutu asu na ngai. Na luka tamo li sali sipo, nazwa mbongo, na kena mbongo. Ah, na kishasa, nazala wala ndeko te. Na uti kama mbongo ya wala yena kishasa awa, nazala luka mutu asu na ngai. Asali sa ngai. Na kisasa wala ndeko, tu wala panite. Ni nazala ndeko te. Kone na uti mboka musiko kumi awa ya ya. Na kuta ina makambe tele na mboka. Ndoi na moni pasi mingi. Moi na loba ezate so na lobi na kokoma musika o sali sama ika mona loba ya panda ku panda na bata mboka pete loko ina oka ya nguyu basi mama na mboka ya ya ezate ni na osura yo na mama na mona oza ni oza bi mona malamu za kokoma na ina sura na ndaku na wazala kama na bana na kibali ya ya Bonjour, ok, bonjour. Ah, oh merde. Ah, donc, yo, mon son, a des aïeux. Ok, bien, ça va. Ok. Et bien, merde, oh, Galana. Moi, c'est mon nom. C'est Jenny. Ah donc soit des Jenny. Jenny, voilà, c'est ça. Alors belle va revenir dans tu n'as ni vedo ba benga ni bena ko. Ba benga ne ko. Tabe. Eh ba chasse. Voilà mongo, mongo izati. Ba nana na sumbula Jenny, elle le côté, attends le côté. Tu vois, tu vois ni ngai ve. Et vide TV. Tu n'as ni. Alors moi tu m'as abonné ko. Vena nga Jenny mo sa kala. Petit, merci, ça va. Merci. Petit, non, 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 non,
Coco Claudia Sassoungis Joseph Bangakia Nouvelle Énergie Ouais Bello Rango Papa na Jordano Jideche Dares Bruisset Baby Ilongampoy Wabello Bijou Guitari Souka Souka Moi si ami pesa kaka na moto alini Bonheur Lutaka Poe Kobi Sikoyo Bomba Bomba Ngai Wabello Bomba Bomba ngai boli mwezali loko la boloko oye pijuro kanga mikasi oyo oko bimate bomba e bomba ngai wabelu rangu if papa bomba ngai bomba e bomba ngai emba yo bomba ngai esiko yo moko yebi eza plus sur koleka coffre mama na bodi komeme la bino mama yo mose kitungo makasi boya to biba je fou c'est sou meme sou kitunga eh mama mose kitungo penza biso moto mama na utamboka musika na kimbakasa na naye kina kishaka na kubuteka mai kasi eza ko simba na kaka teme so ina ina wenze na mema na ngaya ona lina meme la bino male kisko to sa ni mtaba mema ni kaka tika ka mema ni kaka ko boye pena boye na ka na ngana mawa a mema ka eh eh male iko yo eh po meme sou kitunga ngombe konde Mama, nyo so boko pesa ngai na kozwa kaka, me na meme la bino ka. Sa va meme kaka, na le kisa nyo ni makaka, tala ka bia ute ni mboka. Eh, aboine ko iba po de boka bo za mi. Bomba e, bomba ngai wa belo. Bomba ngai asi ko ya mako ye bi eza. Noko alo, na so comprendre yo ti. Noko oso bi ma tro. E jourwana. Na singio pesa nga papier tout ça non compte kaka boy ba raison mon pote ou écoute que ça n'a le même sens donc on va na tsalo na ba bien na ngai et popo yonde o konza ki ba bien na ngai de obatela de bambo na ngai na boutique ozaki na kitambo Kenda osambu kuna. Na yibi saki yobye choko kumi libre uyibi singai. Isa tege o ndengo zulu bila wani zuma na ndire uzo kanisira ngai barriere pansene yo. Noko eza bomote. Yo kenda susina na eza mingi noko. Ifo kuvanda na mimi na nda. Na sa mkolo ba na kuzwa zeme te. Isa tege oso kina zubi ma mingi na kuzwa zeme. Jua na nga mbara sa niko 7,000 dola. Mais il y a une chose à donner comme ça pour la joie. Quelque chose on a perdu pour ne pas faire mon cœur. Chérie. Oui, papa. Et ça va? Papa, ça va. Oh, non, maman. Où tu es? Où tu es? Mon amour, mon toit, mon toit, mais mes bisous qui tournent. Papa, qui se passe, fais ça. Ma négo, bien, ça n'a pas sorti. C'est comme le bal. En tout cas, mon gobi qui. Mais tu es où tu es? Oui. Tu sens mes pigeons, tu vois ça avec tes tomates. Tu sens tomate à boîte, tu vois moi, moi, c'est mon balai. C'est ton bateau, mais on va même qui tourne. On va ceux qui tournent, on va même qui tourne. Donc, c'est quand même pas si n'a pas aussi papa la main. Moi, c'est qui toco. Et ma tête, donc, même ceux qui tournent, dans les élèves, tu connais les bisous, ou t'en boca, place à vous vendre des athées. Donc, il s'agit de ta moté, ma yanga, qui maman, qui maoua. Telle la
Papa binga peso leki langai. Voilà, c'est Zali. Moi, c'est bon. Tu m'as aussi maman, si on a même soit qui tourne, tu peux combien? Eh! Bino, papa, c'est des mots. Maman, c'est bon. Donc, aïe, fort. Mais, papa, tu n'as pas de balle. Le lait, le fier. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit Non, Je ne sais pas si tu es un homme. Et au moins, ça n'a pas de problème. Ce qui est mon nom, c'est que je suis en train de me faire tantine BBC. Et si je suis en train de me faire un BBC, je suis en train de me faire un salon. Je suis en train de me faire tantine BBC. Je suis en train de me faire un salon. Jonas Bosso, Kolo Chongo, appelez plus au parrain. Et moi, y'en a un ouais. Bomba bomba ngai wa belo, bomba ngai esiko ya makoyebi, eza plus sur koleka coffre fort. Coco Claudia Sasungesu, Joseph Bangakia, Nouvelle Énergie. Wa belo rango, papa na Jordano Jideche, Dares Bruxelles, baby ilonga mpoi wa belo. Bijou guitari Souka souka moi si ami pesa kakaka na moto alini. Bonheur lutaka Poe kombi sikoyo Bomba bomba ngai wa belo. Bomba bomba ngai Boli mweza liloko la boloko. Oye pijuro kanga mikasi oyo. Uko bimate Bomba Bomba ngai wa belo rango. If papa Bomba ngai Bomba Bomba ngai Emembayo